Merci. Confessez Christ. Le bakolo naye. Nayoka. Maloba ezobima na mosali na yo kolo toyebi ete eza maloba na yo. Parce que même un souffle de vie kolo eza na bapoumon na ye, yo moto pesi. Maloba ekosoko na mimemo na ye Christ, yo nde ozopesa. Merci éternel. Toyoka yo. Ondela na kombo na Yesu Kristo. Ondela na kombo na Yesu Kristo. Ondela mwana nzambe. Dans toutes tes gloires, oh Dieu, et jaillit dans tes temps, ton parler, grâce excellente, viens de toi, oh Dieu, je t'éloue, je t'adore, c'est celle-là, mon cœur. Tango mokote na bolingo na yo otamboli na biso na se na masasi mbula obstacle nyonso Seigneur opelemetaki te losambo na ekatana yango natondi yo netolama na yo nzambe ya banzambe pambola nzambe abandaki na biso tombola ye Zambuki la lola pe ma bili. Merci pour la bolingo na yo. Merci pour la bolamu na yo. Zambo bandaki na biso ko banda mukolo ne yambo. Ezo cité na biso mukolo na mine. Yes. Na pamboli monene na bonzambe na yo. O permettre tengo nga moko mo inyani ya tabiso. O pesa ke biso makasi. O salaki na biso makambo. O démontrer pouvoir nous na bomo ina bateau. Et mo ina échoué lamentablement. Kolo lele mokolo amine na beleli ranye na yo. Yaka mokolo to yo pona ko bonzela yo. Misolo na biso pona ko tongela yo tempelo. Yaka obanda na biso moma oy. Ibandeli pe suka to tiki na maboko na yo. Batela ba instrimo epelaki moto. Kolo na telemeli infrenioso démoniaque. Au nom de Jésus-Christ. Otokobika awa. Oezali kaka na sena lotomo na yo. Pona lokomo kembo esonge pa ina yo. Na kombo na Yesu. Netolobi. Amen. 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 Na oyo kote okoma baba. Amen. Okoka kolobate. Amen. Betela nzambe mololo pe maboko.
Alors to fandi biso banso. Et to lingi mutu akende kozonga te surtout likolo awa. Orala sika to koti na kati. Yembela nzambe. Akoriste. Ezali kabwa kitoko. Impérium en division ezo se mettre derrière na mangomba. Na masanga na bango pona kuteaka. Ekozala pena bénédiction malamu. Seigneur na pakoli. Batelemi pona koyembela yo. Tala bakora le panzani ezo silangala. Wana moine azo se mettre derrière. Alingite batu basalela yo. Longola molimo na lolendo, lofundo kati na bango. Latsa bango elamba sika. Kora loyo. Eyimbela yo. Et traverser ma frontière. Pesa bango l'unité de l'esprit. Molimo no mosantu akamba konza bango. Batela ba santé na bango. Wana batelemi pona ko servir yo pesa bango volonté. Ni lien ni loi établi et se mettre terreur na bomoi na bango. Pona ko déranger ministère au tchekati na bango. La qui sa gloire no Jésus. Monisa monena kombo na yo. Pona lo komukembo esonge pa ina yo. To dédié ngwe pa ina yo Jésus. Pambola bango. Tombola bango. Nouvelle alliance. Yalingomba kolo boyokani ya sika nde to baptiser kombo ya koraloyo. Zala bénédiction na bango Seigneur. Bayemba au-delà makasi na bango. Na kombo na Yesu Masia nde tolobi amen. Samuela. Yaka. Ba Samuela nyonso oya yo soka bambaka mabanga yebise kende ba Samuela nyonso bazana likabo bana bi kombo e fiança kate a donc kombo ane fiancé bana na bino ya fukama aza déjà na nzembo asa sali akota ki pe studio ibima ki pe c'est pas kitoko na regrette ka panya minyango te bo bato ba oyebele na sima basati normalement nga ko be bango to pese ka micro azo imba sima sima wana tonga to sepela asali pe clip dans la âge na bomonya ngwa Samuela nyonso ndoi nyonso oyo azwa kombo nanga alléluia il faut incarner ngo na ba Samuela sorcier akozala te nganga akozala te zoba akozala kate yoka mama moko kana mwina change mwana nanga kombo oso pesa déjà kombo ale kama na makila wana Seigneur na pas boli mwana oyo la qui c'est aux alinza na âge na ye rarement makabo bimaka mwine itufaka ngokaka wane bimi Seigneur fungolele ba porte pese ba sponsor ja tout tourner ba soutien bato ba ko soutenir réalité nyonso latisi na bongo inaye ça la protection na Jésus moni sankembo na yo tango nyonso akotelemaka mpona koyemba bato bazala édifier molimo no mosantu apakola lolemo na ye mafuta kolo ayemba lisusu azala inspiré mema ye na banzela na yo zala bénédiction na ye na mosuni mpe na molimo na kombo na Yesu Masia nde tolobi amen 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 amen. Azana posa ya ba soutien na biso na aja boys ezapi na malamu se preparaka mpona koleka na Le Bon Berger TV na kata papa Brice ozali papa Nato ozali toza na émission moko na Samuela et tokoyeba koprepara yango kala mingi te toza na posa ba soutien journée non officielle faut to soutenir yango Le Bon Berger fait ça l'enveloppe ya kopesa mwana oyo pona koyemba na ye alléluia et ça la journée est officielle
Nzamba sala lolenge na yeninga koyeba kobongisa ngo. Nzamba pangola biso. Pesa ya motuya epai na Nzambe. Tel père, tel fils. Yoza mwana nani? Oza mwana mutakimianti. Mais mutakimianti asala kaka succès, apesa aka ya motuya. Église na biso eza fruit ya bakami, mitema ya bakami. Soki na biso kaka le bon, toza moke penda donc ndenge osomona kaka église olekanaka ya moke wana. Soki biso penda ba ligomba. Mais moneno tozomona, otomona ba beto yo. Tomona bato ndenge tofandi boye. Tomona biloko ndenge ezoloba boye. Sacrifice ya motuye pa inanza. Lelo na ligina simba motema no pendant 2 ou 3 minutes. Amen. Ozali. 1 Chronique chapitre 29. Bato balingi kopesa te. Bato balingi kopesa motuye pa inanzambe te. Ndeko nazo tuna yo bana yo botama okoma mwana na nzamba sika. Osopesa motuye pa inanzambe nini yango motuye osopesa pa inanzambe. Bipeto uti balia biso babongo. Basala biso mabe. Tocha bambongo tosomba lupango. Bazula biso ndaka kofutela. Mwa karebo kwa mukekala mingi te babengani biso. Tocha bambongo totonga basombela biso bibenda motuka. Batila biso basashe ya kamion na ndako nzambe. Ondire po ya hoteli masikoni. Batoli kutukoloba te ya basashe na babashi. Olongwe quelque part nzamba memio na le bon. Misu na yo témoin. Neno pese loko te. Mosomo na misale so sala makoleka. Makambo biso tochaka. Nini ya motuyo sotala lelo mama likamoyo ekoma mona motema. Amen. Otaki toke. De 1 Chronique chapitre 29 verset 1 à 17. Genèse chapitre 22 verset 1 à 18. Allez, oyo tanga mona ndako. Genèse chapitre 8 verset 15. Genèse chapitre 4 verset 3 à 5. Ezra chapitre 2 verset 68 à 70. Wana tanga mona ndako. Tanga mona ndako Néhémie chapitre 4. Néhémie chapitre 5. Tanga na ndako biloko tokoto ko la lelo ya wana me vita ngona biso tokotanga kaka 2 livres. 1 Chronique chapitre 29 verset 1 à 17. verset 1 à 17 na tangi na kombo. Telema et pas ezali. Telema. Tuzotanga liloba na nzambe sikoyo. Le roi David dit à toute l'assemblée: Ayebisi batoni osomokonzi David. Mon fils Salomon que Dieu a choisi et Mwana na ngai Salomon oyo nzamba poni. Expérience. Azata l'expérience mon côté. Il est jeune et sans expérience. Asa jeune pe sans expérience. Or, le travail à réaliser est immense. Nzoka nde musala kosala eza munene. En effet, il ne s'agit pas de construire un palais bien défendu pour un homme, Eza te ke totonga ndako ya moto. mais de bâtir le temple du Seigneur. Kasi eza likama kotonga tempelo ya Nzambe. Alléluia. Et considération na motema salam ya David. Donc à ce ça la différence. Mais epé na biso ezali contraire. Bandako na biso pe ba vie na biso eza bien bâti. Oh ndeko nini ya motuya opese pa ina Nzambe. Mama likama na biso ezali pesa ya motuya epa ina Nzambe. Tika Nzamba pambola yo. Tofandi biso baki. Mais eza erreur. Mutazola tamalam. Mokolo baki bongo pasteur. Asokota na ba vie privée batu. Ndeko tika na loba leopi na lelo yo kanga malamu. Vie privée eza yo na camarade na yo. Et pas ya Nzambe vie privée zate. Est-ce que soka pasteur makabazolo ba? Bimane loko lo bakamikolo le mikolo wa des vie privée. Vie privée neti ndenge nini? Niyo soto me makamona mabonde le pa ya Nzambe te. Siko soleza vie privée pour ka to sabela ka Nzambe pesa ngambo. Tala bato balakisina yo poza na kati. Ozo kima na mbongo. Ezana bato mosusu. Soki moi
lipambo limoko eye mais ça pas beaucoup kate azo confondre même 10 na action de grâce dimba pesa comme pas prêtre yeye atemi liboso action de grâce donc alléluia na au monde offrande na yo donc ba tebele bazalia wa ayebi action de grâce ayebi pinda ngo malamu apesa mote ya moto zokaoka ndeko ba orio totela kabino liboso mukole ko bukana boso sola epsiki moto moko alolendo soki lolendo nezo mata fukama yebi sanzambe longola lipambo linyoso nazana nazwa nango na lebombe etikela oya ngai comme ça total le logo yo wotikala ponga na olobango te na olobango te za promesse na sale pa nzambe amwe ke molimo mosantu atikaka eza pasi pona luka mwana nga na bokoli même osalinga mabe eza pasi amwe ke nzambe atinda pindaki di lukai ya mwana pe siksi nanga ya mwana bénédiction nanga ya mwana nazali o nazali lo. Pourquoi pas toi? Tout ça là la différence ouais. Nzambe ba pesa ki ya kitoko. Nzambe ba pesa ko ezali cher. Toujours lia toujours mela toujours lata. Osenge mongo confinement. Yo na confinement ko bitubi nengwana basi 3 kilos. Na confinement kaka ndeko fanda ki na banda miso ba basi ba 10 kilos. O bakisi lango wapi? Papa ofanda yo. Otokoto na kata ndako moko kolieza te ofandi kaka oya munene. Okondati. Uko sabiso kati biso bana 2 ans. Bato ali ko kabate. Te ya bato. Sala miracle. Banio kolona ba dialogue na kanza bo fandi wana te. Bomoni musare nenge so lekela na mikolo. Est-ce que mtabi ko kota dialogue? Sikotala bato bazotanda mawana. Akota kaka. Et puis il raciste ko kota ni même offrande du prophète. A populi bina makolona monoko. Merci Nzambe. Akeigo. Akepa na bango. Nzambe. Omoni ofele pa yemi bino. Omoni ofele. Omoni douceur à ma pasteur. Non. Bana le bon. Lelo na eko pambola bateau bako yoka malobo pe bako sale lango. Lelo zate ke no alias. Ote, senga pardon te lelo makambo les ana noté. Et c'est les gars qui 3 journées wana. Ozala ki ate tuna mona sango. Okima ki mbula, lebo ki makambula te. Okola liboso to mona ki trouble ezalaki. Frère Beni azo lingana lobela ngote. Frère Beni bakangela ina ndapa bomba ma. Moya bimisa te. Donc les na bengi tout ça l'église aso kama. Donc les rabimi na balabala a comprendre que mufumi ezali. Ayepe na ndaka nzambe te. Pesa ya motu ye pa ina nzambe. Kesalisa fina yo na bonzambe. Olataka soulier à $100. Mais on veut pesa nzambe plus. Donc comme il est égoïste. Neto zozo bana lebo bozozo na ngolu. Mukololo lemo eko kata lusambo na ngowana ya kolala kana mabele ya kosipliaka ba mingi parti biso ba kosala ba régite webi régite ta vie zalaka ya maladie régite pe ta vie izalaka ofandi na misara na bino ofandi na bandako na bino ba wenze moi ba bénéfice na boswaka le lemo ilobaka boleki baninga de lokote lobaka ameno ya malamu wana obiso bana ndaka nzamba libende mama papa osoko bina fond ya moi $500 okolongola $100 opesa nzambe te amemi ngambo yo kaka 20 opesa satana mutazwi alozongi papa mikolo mbongo ezokita kita donc seke zakia komata nene zakia komata bolia kamona nani mwena tunizati balisa kaba kesho motema mwana yena mbongo ekiti sikodo siki saki akomata ale mutema ba pesa biso mulai yanga eza lokole elastique ti mibenda na lokole elastique ekata na rate nzambe sale grâce azwa akita soko moni abungi mikolo wana seke sava soko moni kaka songi seke santepa pesa moninga mboti yebise bafanda ka bongo na nzambe ti tala koko na biso David asiko ya motuya asosa la distinction kotunga ndako na ye pia kubongisa tempelo otangi toke
Oh bana na nzambe tosala distinction wana pesa ya motu epai na nzambe nzambe aza poubelle te. J'ai fait tout ce que j'ai pu pour préparer la construction du abongisaki yango. J'ai rassemblé de l'or, de l'argent, du bronze, yoka biloko motuya du bois pour fabriquer tous les objets nécessaires. J'ai préparé en grande quantité des pierres, des cornalines et d'autres pierres pour décorer les temples. Des pierres noires et de différentes couleurs, toutes sortes de pierres précieuses et beaucoup de marbre blanc. De plus, parce que j'aime les temples de mon Dieu, je donne aussi des Maman, je donne aussi quoi? Je donne aussi de l'or et de l'argent qui sont à moi. Ah, banana nzambe. Munoko wana mukolo mino kolonga yo, likola bilobela. Mutungisi, mutungisi neti na nini? Mutungisi neti na nini? Église. Tout ça la média moyenne tout la blomi tout le monsieur Zati, tu n'es tout bon maman na sa baba. Omoni mutungisi, tutungisa kate? Bino ne mutungisa kanzambe. Bino ba mutungisa kanzambe ndeko. Soki na la kiso pareil na ngota la ba belle ya ba banda 24h 15h du matin. Siko era ko lala ko erni. Era ko lala ko erni. Obenga combien de fois na butu? Obenga combien de fois na butu? Obenga passer combien de fois? Na l'église, au sommet numéro à passer ya wana portable na maboko. Ekuta ma wapi? Na banda kwa nzambe. Yo sambela mingi. Yo ndongo zana uza capitaine, je fubala to brasara hao ya ki capitaine d'église. Osambela trop. Okende église wapi? Okuta pasteur appareil principal na portable na ye. Ya wana zana porter abandimi nyonso. Ezala? Mina lebu isaliti. Na yo na nzambe na natumisaka moninga. Yo tutumisaka moninga. On église peut pas osenga trop. To sengi nini? Combien? Pourquoi l'église na lisanga le basenga ki 5000. Ah bah le bito pesa des sacs à combien? Préparatif faisait à combien de temps? Neko o mende na zo senga bino boy. Ndeko so ba pour l'église. Na bato to sambela ka bango na media ata mutu ayebite ke matondo ezali. To so batela pe fwa na ba. Bat balingi makamba ko senga te. Surtout ko sengo ezana ngo normal. Te yaye sala makambo nyonso. Mais loi biblique côté ko pesa bat ba yebi yango te. Pourquoi? On peut ba me faire les kamingi. Bat ba kufa mingi na mabele bat ba so continue ko bota. Basi ba kufa na ba césarienne. On pesa te. Atikalaka. Domaine on a ko pesa. Yangwana ka de pambola ka bat. Okokota lola. Mina makamu sus okozwaka ngote le tozo fungola maboko na yoti. Ngolo tozo bika. Eza ngolo kitalatala, ngolo ya nzambe. Otomona ki bana Israël. Basali pena mbe baso mérité. Moses soko alali asambeli. Zaba yokeli ba moka kamawa. Ndeko. Na ina révélo prière mususu na saki mukolo moko. Leli bat bazoka okamingi. Ba mama selumba bayela ngaboy. Ba misala bayela ngaboy. Likambo bayela ngaboy. Moko mususu na kili, mukola liboso. Lelo na obimisa secret. Mukola mibale, mukola misak, mukola mine, mukola mitan. Septième point na ko clôturer. Nebisi nzambe. Malamu nazala pauvre. Bino bozala na bozwi. Tala moninga na yo. Yebise makapapa baki yangwana. Malamu nazala pauvre, bino bozala na bozwi. Nzambe a répondanga après ba mois. Les autres simba te pour ermoko na comportement na bino ba prière simba kate donc au sali pele pour mutazuzo mbongo na ye azokende nango sikosoka kwa nzamba bongisa nzamba pese lisusu mutu asala ka quelque part apesa ka 10 normal te apesa ka 10 lokola mbongo ne moko soka linga pesi na ite dime za salaire obligé en nzambe aumône offrande et ça dépendre na yo. So ko pesite on s'appelle bénité mais di mesa ya nzambe. Yango moni misala na biso ezokende milaite.
dans la règne à David. Dans la règne à David, nani a kufité, Nzamba préparé déjà mwana na moko na dynastie wana. Puis a promettre alobi akosanga kate na trône na alliance wana. Asal de façon que Christ a porté ma descendance wana na lignée wana. Quelle grâce pour na cœur ya David. Asaki mutu lokola biso. Asaki de berir lokola biso. Atabula que ma berir lokola biso. Mais Nzamba promettre makambo kitoko pe aminen. Alabaki na kotika descendant na yo. Seulement passer en lokola lo sam. Na dédicace à son pambo la zab. Alabi merci pour kokesi malobo lo baki pa papa nanga. Ozawa binansambe na yo. Ozawa binansambe na yo. Olula mwazi no koleka zak. Olula shiri no koleka zak. Olula bana no koleka zak. Mongo akofuta na université ozana ngo. Mi mongo akomepa ina nzambu ozana ngo te. Makambo na zolo be kokana. Na zolo anso pe na zo fongolo miso. Ndeko, oza une erreur grave. Ozali. Et Bobungi. Ozali. Oza petao. Nzamba pa pour la vie. Betela na nzambe maboko. Mama, tanga to cité lelo to umela na biso te. Lelo na opambola ka bato ba opesa. Ba opesa mbongo. Yo okimi na mbongo pe na omona yo. Ah! Siko moko azongi, lira liga ko zonga akengeli ya moningai. Allez, à continuer beaucoup na poche à trier 500 francs. Imagine toi na poche de bimbongo ezali ba mbuba pende ba mbuba à trier 500 francs. Papa, na kataka ko yate. Mbongo matondo, asi 500 achie na katapanye. Na kolisa ka batuta, ngasi na sengayo. Ndeko, soko zalia wa, sina betelo lisolo pesa ka 500 francs. Donc oza na chance ko sakana te. L'église au Mobimba, Nabiba Kaba to Bibali. L'église au Nyoso Monibo. Nabiba Kaka disciple bir. Nabiba Kaka nega ki disciple, te pas bon frère nanga. Na sel ma we, te pas ayana. Ba tu balega l'église au Nabiba. Là c'est Nabiba au déjà. Na sip na téléphone Nabiba grrr na tiki. Ba ngata za na unité, na benga bangote, na obipe kaka. Na osenga mo. Na osenga mo. Na ba service. Eza na batu bazalaki ya babuta kati. Eza na batu bazalaki ya babela ka epilepsie. Eza na batu bazalaki ya babala kati. Azwa pena ba fiancé 2 3 4 baleka. Eza na batu bazalaki ya basala kati. Batu bazalaki ya ba bote zate soko tali epino tali garso. Milino tali ne to sa mafuta. Tubala, tusosala epilepsie na koya kalisisute cancer wana likambwana mabelongwa. Toza penda kitoko ya motue pa ina nzambe kinia na obanga kutwa okisikisa pena na kutesa ndo tofuna sambela nzambe na lamuka na okisomo mingi na bamatondo na bima kapona kofanda avant mais eloko nyina bandai ko sala na obenga bino batemoje na katsa bato nyoso bakoti motanga moke ba omona ngelongi na se naza ko interceder pour na bino nengana tata noyi na nganinga oyemba na mona taninga oyemba nengana tata mix ata gesta ningi ba oyemba mais na se privé biloko déjà jeune mobimba na jeune saka kanzambe sala bango grâce yokela bango mawa tangela bango masukuti bongo na santé ta maneli yango banani bakolonga soko longa ki na lola po bato bakokaki na bango te interpeller bango na molimo no mosantu bayeba kopesa bana le bon bozana poto boza wapi bozaliawa boyebi kopesa te tika pasteur alobana nucléaire moi lelo nan poleto ukanga page le resto etikali kozala repentez-vous tumba satana tosoki na biso matin na biso pesa tokosala mbula mobimba tote yango mbala moko bidefu be 3 fois na kuti bina mama moko na lukekela sali bakwanga bene mobimba bakwanga asisi be oteka atuli passé bon soba bakwanga tokosoma bakwanga tosumi pe 20 kwanga 30 kwanga pe kunga pe na fandi tibi ni mwa bokotre le contre côté côté kuna 5 bibizoya zela kala mingi tena moneka kaye koko papa to sabeli to sisi boy abimsi mulai oni ochela ma wido live sabe beta mololo
ndenge na bango o mona leto koti na eska tuna bango na bimi 0 gâteau 0 jus mais comme ça tatu na sombi ka jus moka moke na gâteau moko 0 gâteau 0 jus na sombi jus na sombi nini na sombi mulanga huile d'olive monene kota eska tala mulanga huile d'olive monene wana ya mwindo ezaka combien pour la banane donc na ke kabolela go batu ndeko olingo zala na succès pesa ya motu epai na nzambe talawa ba or ba qualité ya ba trésor oyo babi bazotongela tempelo ba qualité kitoko koleka ba matériel oyo batongelaka nango bandako na bango David azosala la différence alabi ndako oyo nazoyiba mesiko eza ndako ya nzambe mpo nalingaka ndako ya nzambe esengeli na ngai na tonga ya monene mpe na sala ya minene ndeko akokai koloba osotongisa deja koko na biso kuna Mose arche de l'alliance zalaka kuna ndako ya monene osala nango nini yo nzambe ozalaka bipai nyonso na mipepe siko deklare batongilo ndako ndenge nini non zalaka na mopepe kuna te me alingaki nzambe attachement wana ezozanga yo ndeko yango ozangi bénédiction elingi mwasi ozali awa yoka ngai malamu bapoudre na bamaskara te olingo bima lokola moto asi azwi fiancé mais ozala na fiancé te biloko bashere ya bashere eza 0 pamba 0 epai ya nzambe meme epai mabonzo opesaka nga na mwana moke bokosozwaka na nzoto na yo oya koremarke mama meme na papa no baza na kalite ya kobokolo ndenge oza wana te oyo bana mpona nini tozotya nzambe lokola poubele okomona kuna bamagistrat mama soki na verset kwa mepo toshiti verset 3 amen ozali omona na ser na bamagistrat entourage ya David balobi nani lisusu aza na motema malamu ya kopesa mama tanga ti na suba na kadro te yango na motu na lelo epai matondo ezobandela tanga ata nazoloba yo tanga kaka de plus parce que j'aime les temples de mon Dieu. Je donne aussi de l'or et des argent. Je les ajoute à tout ce que j'ai préparé pour les lieux saints. Je donne 100 tonnes d'or. Yoka. 100 et 240 tonnes d'argent pur. Dala, 100 tonnes, hein? Maman, combien de tonnes? 100 tonnes d'or pur. 100 tonnes. 100 tonnes d'or pur. Bon, on a un camion mineno, tout le monde a gagné mabanga. 20 tonnes, comme sous 10 tonnes. C'est quoi ça? Eh, David, il n'a pas pour l'hôpital. Ok, maman. 240 tonnes d'argent pur. Pour recouvrir le mur du temple. Et maintenant, qui parmi vous est encore prêt à donner volontairement de l'or et de l'argent pour les Seigneurs? Biso toza ba pasteur madiamadi ate. Oyo tozosala yango toza ko éduquer bino. Dan tozala ba plaisir pa ya mosali na nzambe moka betso mabako. Nazokosa. Tozala enveloppe moko awa ya mama Sharufa. Na okende kanati na za pepia. Est-ce que na kolia moti? Mama Clémence. Donc le tout bisa ka enveloppe mususu. Et comme les gens est-ce que na wali ya moti? Sobe yo to na rappel mina sobe la ki amukanira. Bosanga ni. Sobe tu ngabina bela ki na memeka en église na hôpital. Sobe po tu ngana dite dete e bunga ki nango. Après et les gars ndenge wana papa bungisa ki mbongo nana obeta na église so na limbo. Azade alléluia. Mina kolia moti pourquoi naza na kera David. Na lingi to avancer. Ndeko, dans l'église, on s'appelle la 15 ans. On s'allie combien des années? On s'est fier de l'église na binoté. On s'est fier de ma passer na binoté. Pour n'aller de Zozonga Sima. Spirituellement, l'église, c'est celle qui n'a pas moyen de s'en pesa biso. Tout ango pambala. On te soumit me pas une ensemble insignifiant. Tout la mokana domi na kopesa. Na loba na to oyo na
Ça fait longtemps. Nazo betolo c'était. Alléluia. Longola ki kokoto. Prophétie, on fait les. Atoka bagana yote. Nga singi yombo. Te. Monsieur na bikulu po na oyite Bible bi offre du prophète Ezali. Nga singi yombo. Te. So na te yo. Même na réseaux sociaux. Oye bien mote ki Galatie 6 Ezali na vie. Ah hôtel de l'académie Galatie 6 balongola ngote. Baction de grâce balongola ngote. Qu'est-ce que tu fais? Neto moni tozoke de musika te. O pesa nzambe soko za nesengo. Soko sakaka na ba problème te soko kaka yo pesa nzambe ezate. Nani lisusu parmi bino mutangi tokei azana volonté wana ya kupesa. Ainsi, les artisans pourront fabriquer tous les objets d'or et d'argent nécessaires. Alors les chefs des familles, les chefs des tribus israéliennes, les commandants des 1000 soldats, les commandants des 100 soldats, et les chefs des équipes volontairement leurs dons. Volontairement. Ils donnent pour les services. Babengo la téléphone, miso ba okanga ba okanga sikoyo en église ndeki baye. Confinement, pesa na musakimi mingi bayete. Soko tuni elobi na lobi, opona sakina na mbonga batondo te. Soko tuna yo sakina mbonga batondo te. Obiki ndenge nini poso mobimba. Ulali binanzala, uliete. Bato tozaliawa. Oso santike mutu soka sali mwa makasi, ata lobiche. Musomo lokola ko réclamer moi droit moko boyi. Lokola ba sali mwa bola moko bo pona yi. Parce que nous sommes pasteur. Dis, mon tonneau s'appelle ça qui dit mais moi oya tombe la moussa. Tout à bas tout comprendre l'eau ni les l'église. En tout cas ce que va l'église 6. Vraiment faut na zo chéro et na puissance na moi. Vous voyez. Bango ba liaka ba di. Oya bandali ba pesa kabiso. À part des banos za ba pesa biso 3 hours. Tokotanga kombo na bango. Soki nzamba pese bango nde tozwi. À part wana. To éviter. Na simisaka bango pourquoi? Babataka travail moko. Nzamba pambolaka bango. Nzamba pambolaka bango. Moni abeno solo bate. Et c'est comment ma déjà na lola. Nzamba pambolaka bango. Ya solo. Alléluia. Basawana. Mbula pe moi. Bayoko na sango bela te. Baza wana présent. Osala kanini pona bango. Zabaza lokumu. Maman vina zalaka. Après, yo katiko zalaka to fatu yimbi après. To liaka to lataka. Moko msona moni mutu moko aoseka mama vini alati robe moko boy. Aoseka ibazalaki mini. Aoseka bacheko. Aoseka. Alléluia. Moko msona moni alati veste na. Moni veste tena na lata kasote. Makambo na yoka ebaisa na mbala moko pasteur penza bon festa pembe baleta kaona moyo epi mara petengi chema mpeko ndre pese penza asaka kwe chance kana mi komla kijene église le na komi na ndako na type na veste yo ona bolato lisusu. Alléluia. Opesa ka pasteur rango ni osomelanga lamba. On a la dawa bina monde ténèbres na kendegete wapi tozaliawa yako pesa biso maloba na yo ochela mbo pesa biso wapi na mbula boni kaya mbula moko wana oyi toboka wana deja tilelo omoni pa tozali tozane erreur bana na nzambe na pa pasteur eyebi biloko église te kasi église yote oto sangisa na tata moi de 3 masanga église nini tozo sale pa ina basali na nzambe wana pendeza likamba kote ya biso bobomba manasima silence na biso te. Abraham apesa ki amotuya yo mtolingo bimakaka pauvre ndeko na lobaka ngo na motuli kolo biso bakataka ngo eza lolendo te. Biso toza topika pozwa mokamineti biso il faut sambela balebele nzamba conduire pa ina biso de ce qu'on soit penda pasteur qui miente lokola papa no molimo
sepelaka mikolo na mikolo. Alléluia. Siko tozo mata tole ya nani tozui ya nani. Dans la 3 journées na biso. Dans la ba condition ni tolekisi yango. Ba condition ya pasi ya ba stress. Et lelo na fungolio tolekisi 3 journées on a fait à traitement ya musuni. Na ça c'est que l'examen ba kobilinga pekisi. Maman Sylvie pour na yo kopisa ka traitement. Tina 3 journées, 4 avant même 4 journées oyo. Okoka. Okoka yo. Obenga batulu sanda kanza bino ba sala pototo. Je suis malade. Vie maintenant. Pas nous. Ce que les kelinga na iba source na ko se recourir. Alimitu na biso moko pesala. Batu un peu basa batu ba pe matin. Neni papa, ça va. Osawa bina nzambe, mwana le bon. Nzamba kitoko boy. Nzamba kitoko boy. Combien ya mbongo na yo ekota na construction ya kana. Ozozela kaka siko retraite. Oke no fana na batante, okota na ba toilette, o madoka nga ba photo ozoginda. Mikolo pe to sali banda ko musa sika bolalela. Wana telemezana no mokele to ko mata retraite to sala batu. To beni kingandi bokoti bolala ta 2 minutes bobimi. To beni so kingandi kande ngwani. Ozali lelo tozocha compter à 0. Moni bola mwa papa, bola mwa nzambe na biso ya ngwani. Tozocha compter à 0. Tanga na Genèse chapitre 22. Mama to tanga oyo. Bima na nyoso tanga. Tanga onti na suka. Tanga onti na suka. Au fait une église na biso toteaka verset par verset. Ça la petit to. Tantôt to sagisi yango, tantôt to zoteya. Formule na biso to sala ka ya ngwana po toye bakapeli kamna likabeni ngolo banini zangulu duzwa. Ozali olemi omemaki mbonge bela ko pesa na matoni. O comprendre maté alléluia. Ni explication ni singa ko pesa na maye. Oh. Genèse chapitre 22. Pendant la verset 1. Pendant les bombes lingi ko pesa te. Nzambe. Fongola mitima na bato yo. Samba fongola mitima na bino. Pour reconnaître Nzambe, pour reconnaître Nzambe. Comment na ngoma bete soko ni ba passer bazoli ya mabunde teli bango. Koto moni bilo sezami. Banaka na mabundi. Soko moni mabunde bimi esali poule moko boy. Koto pe donc c'est que bilo kezebende. Soko moni mtazolia babule zo sala te c'est que bilo kezamuke. Mamu sune soka detikika mamu kakati boy. Ezoka mamaka na kata minwa. Eri ni osala babule koto. Soko moni ka babule koto. C'est que ça mo koloni ni biso pe babule ko bima biso boy pona biloko na bino. Koloni. Oh, nzamba suka binongo. Nzamba saila binongolo. Kokabela mosali na nzamba azoka yo. Ezalu mpemba kosakana te. Koleka papa bota yo, koleka bombo na yo moko. Koleka mwasi pe mobali na yo ndeko na yo wana. Otaki ça. Genèse chapitre 22, verset 1 à 19. Oui, à 18. Toke na okatote, tangati na suka. Après cela, Dieu veut voir si Abraham est toujours prêt à lui obéir. Nzambe alingata la soki Abraham azali prêt toujours ya kotosa. Il l'appelle Abengi Abraham. Abraham répond, oui, je t'écoute. Azongi si oui, je t'écoute. Dieu continue. Nzamba continue koloba. Prends ton fils Isaac. Sois moi na Isaac, moi na nom moko kaka. Celui que tu aimes tant. Oyo lingaka mingi. Va dans le pays de Morian. Kende na mokili ya Moria. Là, offre-les en sacrifice. Kuna tumba embeka. Que je te montrerai. Et pas inga na kolakisa yo. Le jour suivant, Mukolelani. Abraham se lève tôt le matin. Abraham alamuki tongo tongo. Il coupe du bois pour le feu du sacrifice. Pona kopesa mbeka. Il coupe du bois pour le feu du sacrifice. Akati bakoni pona moto a sacrifice. Il prépare son âne pour le voyage. Azu anna ya préparé pour le voyage na Il prend avec lui 2 serviteurs. Azu basali mibale. Et son fils Isaac. Pe mwana na Isaac. Puis il part vers l'endroit que Dieu lui a montré.
Le troisième jour, kola misato Abraham aperçoit au loin la atali na mosika montagne où il doit amoni aller. ngomba oyo ye esengeli apesi na beka Abraham dit à ses ayebisi serviteurs, pai na basali na ye restez ici avec Otika lao. l'âne. L'enfant et moi, ngai na mwana nous allons là-haut. tokomata kuna na adorer likolo Dieu. mpo na koadore nzambe Puis nous reviendrons vers vous. mpe tokosonga epai na bino. Abraham prend le bois pour les sacrifices azwi koni mpo na et sacrifice il le fait porter par son fils. amemisi yango epai ya mwana na ye Lui-même porte le feu ye moko amemi moto et un couteau. na mbeli Et ils s'en vont tous les deux ensemble. bake bango mibale Isaac dit à Abraham, epai ekosaka bandimi yango oyo longola parolo na monoko yoka parolo toke. Isaac dit à Abraham, Isaka atuni papa na bango Père. papa Abraham répond, papa azongisi oui mon fils. oui mwana na ngai Écoute. nazoloka ye Isaac continue. akontinue Nous avons le feu et toza na le moto bois. mpe na bakoni Mais où est l'agneau pour le wapi sacrifice? anion oyo ya sacrifice yoka réponse ya papa ekosaka bandimi. Abraham répond, Dieu s'arrangera pour trouver l'agneau du oye moko nzambe ayebi sacrifice. ye moko akopouvoir non Tous les deux nzambe asalaka kaka marchaient bongo leri carence ensemble. ezali leri yo ozali yo nde deja nzambe abongisa ti yo mutu fosala toke mama. Tous les deux continuent à marcher ensemble. Quand ils arrivent à l'endroit que Dieu lui a montré, ntango bakomi Abraham construit un autel Dans la pour autel. les sacrifices. mpona sacrifice. Il met le bois sur l'autel. Il attache son fils Isaac et il le met sur l'autel au-dessus du bois. Voilà. Puis il prend le couteau pour azwi mbeli mpo na égorger son fils. kokata. Mais l'ange du Seigneur l'appelle du ciel. Abraham, Abraham. Abraham répond, oui, je t'écoute. Le Seigneur continue. Continue. Ne touche pas à kosimba l'enfant. mwana wana te Ne lui fais pas de mal. kosalema be te Maintenant, je sais que tu me respectes. siko nde nayebi ke olingaka ngai mpo tosaka nga Tu as accepté de me donner ton ondimi fils, mwana no ton moko seul fils. oyo botalaki mokolo. Alors Abraham aperçoit un bélier amoni ebeli accroché par le corps dans un buisson. Il va le chercher et il offre en apesi pai na sacrifice nzambe à la place de son lere fils. milingi emati likolo Abraham appelle cet endroit, le Seigneur s'arrangera. tokei C'est pourquoi on dit sarangera encore aujourd'hui, etikala na motema na yo te nzambe asarangea deja na poshe na yo Sur la kotalaka montagne. basali na nzambe na mosika to l'éternel s'arrangera non tu es là toi. du ciel, l'ange du Seigneur appelle Abraham une deuxième fois. moni bénédiction pokwa na Il lelo lui dit, alobi voici ce que le Seigneur déclare. Parce que tu as fait cela, posali tu oyo as accepté de ondimi opesa ngai mwana na yo moko aussi vrai que je suis Dieu, la solo na lapi ya solo ngai nazali nzambe j'ai fait ce serment. nasali serema oyo. Je te bénirai. Tes enfants et les enfants de leurs enfants. omoni Je bénédiction les rendrai aussi nombreux que les étoiles comprendre du maloba ciel tozoloba. et le grain de sable au bord de la mer. suka na mama to hotel nga bapase batokisaka hotel biso ata hotel totokisaka te oye kaka boye ofosala hotel osala kaka boye ofosala hotel omata kaka boye neti yotonga bahoteli soki combien tala bahotel abia kotonga yango oyo pauvre tala papa oyo moko kaka ya mwana ya linie na ye donc à part mwana wana biloko netikali mpo ya baserviteur ozoprone pauvreté na yo mpona kokabela nzambe nzambe azosenga yo yango aza zoba no wana nsima deliche kende ofanda mama genèse 8 apesaki nzambe motuya mpo nzambe asala cese de fe abimisa arc-en-ciel amelaki dabord milinga pesa ya motuya epai na nzambe tongo tel na yo no atongaki te abengi bénédiction emati kanda nzambe abraham atongi hotel abendi bénédiction élargir na libota na ye écréer loi établie ya bénédiction. Qu'est-ce que tu fais avec ton Dieu? Matthieu ekoto awo efanda na motema ekote bima boye te depende koko souffrir na domaine ya finance na vie na yo kozwa mbongo na mabele eza hasard te eza ngolu ya nzambe elelo soso yango sepelisa nzambe autant pesa ye autant oyo kozala nango na possibilité
okota ba makeli bobima olia bambongo ekende wapi mwana moka kabaka te soko tali pena bo nzambe ezana badi mususu vraiment faut lever à part lever nini eloko ne lebisa mabo elebisa ba biloko bicarbonate bana musuku faut bicarbonate maboko pena bokotsa na bagay lali pena na bicarbonate ayelinga boye oh papa ndenge zawana na okende Gabon yo oje na bambonga na bombaka na koksita 15,000 na yamane yo obondela bonango na tali bina bo 15,000 yo ayibi yangoje koko tape na dongo yoga kazo $5 abombi wana azo dongo nzambe tali yo zala na ngambo na yo akepe na Gabon asomba biloko ya devisa tini lo bafuta te Alléluia. Tikanzamba pambola biso. Nzamba pambola yo. Kanga misu na yo. Lobana nzambe limbisa ngai kuna mbala nyoso na pesa kayote. Komona ngoma sekite pe abitidi te kolobaka na nzambe kaka ndengwa na mikolo. Pesa nzambe. A part dim, sepelisa basali na nzambe. Soaswe na bango. Landela ka bavina bango. Chabi solono na misala nzambe. Tala ndenge tomataka totongaka. Yakana misolo na yo. Kopesa biso kotonga te kaba penza Galati 6 wana. Yakana ete na zomi no so coordonné te. O ngala pesi 10 na ngapo boso bilango kitendi te. Pasenda orientaka di. Patwa. Yo yakana ete na zomi no pesa mo. Tala pasteur, ils ont un secret moko na yina loba boy. Ba disciple bazaliao. Mukolo moko te to chambongo ba pasteur ba betela ngoko tu. Pona ba église mingi isabo. Mbongo ikoti ali bakaboli yango ba dirige yango. Non. A part ba mbongo ba misala. Obe mbongo ba kole biso to somba sikloto mai. To saka bongo te. Ya ko déranger mbongo matondo to landelango pitoli yango non banda to banda ko tonga ndako yo ata mukolo moko te uzali awa mbopesa musisa masu mais to sala kote na ko betolo lisolo moko to zwa bima liboso papa beri mutapesa biso mamono aza témoin wana nga nazo bitanga pasteur te naza lokoso te nebisa bango nga na ole na madimiti Ponga na zanga pasteur. Na liango te, lelo na liaka dimi. Pona koma pasteur. Batindi la biso mbongo evangelisation. Nebisi mamono na zana na église pa ite. Wana to saka bandimi mibale. Na kende ke evangelisation te. Mais mbongo ye na canal na biso. Mais mango na lisanga na biloko ke evangelisation. Ndeko so comprendre loko wana. Donc to sa ila mbongo no eloko te. Ko beta kama ba ko eloko wana te zo mema malédiction $1,000. Moka to ningeske l'église on takoza na $1,000 azalia. Na beto lisolo ke mtakoza na $10,000 azalia. Tozo tongela nzambe, tonga hotel na yo. Eloko ni neleki na vie na yo. Eloko ni no sentir na mateyo. Eloko ni no ko pese pa ina nzambe ya motuya. Oh, argent. Na munoko na ngeso sala mokusa pona pambola bato. Muyana zo benga pona pambola na sans bénédiction na zanango. Iko salama. Tonga hotel na yo, oya Abraham tonga ki Oyo Lota tongaki $300 ba dollar bisat 1 2 3 $300 bon $300 pesa et pas ils ambongo mingi non ils ambongo mingi ils ambongo mingi mais tout moni ndenge na Abraham asala ki mwana moko wana kaka 300 fais soi yote tonga ko pesa mingi nzambe biloko eswa kabisoti Mama Zokota na kati. $300. Zamba pambola pota. $300. 300. $100. $200. $300. Boutique la nana côté. $300. Oileva kinga katikati na bateau. Dans la moine mimi $300. Les églises et bandaki. Asalaki pas même na 10 ans, 15 ans.
azalaki moke et azalaki na école primaire. Kolo lelo po ya telema apesa $300 na ecclesia. Esengo na motema mombu na yo et nebi ke eza pe na esengo na motema na yo. Alors lâchez une bénédiction. On a bien le Abraham, on a bien dit pour la bombe il a eu. On a bien l'intention du cœur naïf peut mettre à laisser sa lion. Femme la moyenne, sorcellerie à ma botte. Et entourage ça la botte à confréner le côté. On va dire qu'on pambola. Bateau du service de copambola. Corona pamboli. La qui s'acque bola ici. Moni sa monnaie na yo. Pambola ina mosuli pe na molima bika. Voilà mon ayo. Na ba domine news. Élevé rangé na pour la mosala. Intelligence ba capacité wana. Oyo pesa ke pa ina basai. Et pesa minai. Na kombo na ismasi. La qui c'est tous alliés zambe. Ozala kana sima maruba basai lo pona kokokisa ngo. Na kombo na ismasi. En tout cas, tu comprends pas les amours de ma malam. On a bien entendu ce nom. Mon corps. Au salago pour regretter la simate. Salago no motema mon corps. Réalité couple y bien moi Yesu. Listo nzamba nguya. Kota na zoto na bango Yesu. Banda ko réparer. Banda ko restaurer. Zamo pesa kama bota. Zamo liga ki bango. Ta grâce et ta miséricorde. Et sopa na lokola mafuta na kompona Yesu. Netolobi. Amen. Bostolika na finance mbala monko. $150. 150. 100 na $50 likolo. Tonga hotel na yo. Tonga hotel na yo. Hotel na $100. Tonga hotel na $100. Neko, tozo marchandete. Est-ce que vous comprenez comment tozo loba? $100. Bana mama mi clair kota na kati. Oya Abraham atongaki. Zabazo bilanga pona batu nyoso balata baposo. Nazomona posa mbambi. Ya nyoka wana tambolaka na mabele azala makolo ya minene. Poso wana olata eza na impact na bomoi lokino lelo. Lelo tolobaki service ezate. Mais pour la grâce, les bateaux bazotelema tososisa makamba modèle ya kosimba cher na loba pona yo to carte d'influence a poana. Balaksinga na luketu
balakisika yango na loboko ya mutu balakisika yango ekroise na boye monisa nkemolo ici tombola abota oyo baposa mitema na bango yibi batongi etele epai na yo mokonzi kokisila bango yesu olamona na bomoi bakauka te liongola bamaladi fambisa misala na bango fongolela bango bapoti bazwa odela makanisi na bango lakisa nkembo na yo mokonzi bazwa bapambwama bamata likolo ya nyonso ndenge nilo etabli emate bomoi na bango bamola misala maboko na bango lakisi tozali nzambe fongola tela na mabala salela bango bolamu afermiro nyonso bango basalaka pesa bango mabala pesa misele mpe na bango bazosala te bambola bango na baklase oyo bazotanga basilisa kolo lipambo lio monoko na ngai prononce te loleloba na bomoi na bango wana lokumu kimu ezonga epai na yo na kombo na yesu nayebi osopela ngai mafuta ye na maboko libanga ekwesa kolia te sukasuka nakola tati bokoti ata babotolinga leka na finance bala moko baletika umbuna ndakwa poti pale bakoka te kotekisa batoto ye sukasuka ye nakola tati bokoti uzambe bongi na yo moyegebene ozwa kemo $50 50 to clôturer na $50 to clôturer na $50 pesa motuya po tokota na masanga na biso tokota na mabota na biso $50 50 tongo hotel na yo salerata 50 $10 5 fois. Tu penses que paye dans Zambé, oh ya pasi, ya sacrifice wana. Longola doute. Le souci service na biso na $50. Bato batika lichambo na enveloppe ndeko yela kinango. Bakisa gloire de Jésus. Bambola mabotoi. Bambola bana na Seigneur. La qui s'est aux alinsa, l'ipambo de pandake paina yo. Fongola mi kuke na zera na mabala na bango. Bambola mi sala maboko na bango. Konta bitumba bomo ina bango. Nini mo ina sali koma agenda caché. Na tele yango na komona Yesu. Bena sangi se agokuya. Kolo fertiliser mi sala na bango. Bambola mi sala maboko na bango. Sala protection ba entreprise na bango. Bazo tele we bango ba seme. Eba regreta ngote. Lipambo lolo le tangeli bango. Esopa na lokola mafuta. Odela maloba na ngai. Babika ngolo Yesu. Kufesa na bokozi likolo na bango te. Nina biloko na bango. Na kombo na Yesu. Amen. Libota oyo ememaki matondo mpona kopesa epai na Nzambe batelemi. Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien au Père. Kolo natomboli mabota oyo bamemi misolo na bango mpona kotongela yo te pelo alo pambola bango tala baloi balie ba règle établie ezoseme terreur na mabota oyo
Kobanda momo ba se plier liboso na yo. Et ça la fin qui peut dominer. Tanda loboko no yangu ya renversé. Mi pepe ya kufa. Ba maladie hérédité. Réalité nyonso molili bazobika. Kobanda tango renouveler Seigneur bénédiction alliance à sika. Bazala peni na ba domaine nyonso. Bambola misala maboko na bango. Na liboto bamvwa mabazala bato bazana misola malunga bazala. Bambola bango d'une manière tantôt d'une autre. Bazwa au-delà oyo basengaka. Kolo lokola mosali na yo na gesto basali na pamboli bango na mosuni pe na molimo na kombo na Yesu Masia netolobi amen. Netolobi. À la fin de notre kit, il y a Lelo, Kilt clôture et intervention divine 4e édition. Nous vous disons merci Nabanda Kouesika Nyosobozwami, vous les chrétiens, vous disposez qui battent pour la Kolanda Biso, Tika Nzambe Apambolabino, Tokokuta na sous à la prochaine, j'espère. Tokokuta na sous à la prochaine et vous s'abonner massivement à la chaîne Nabino Le Bon Berger TV. Vous avez décidé tout ça pour ça toye ba avis à mon selon Kilt Lelo ya clôture, Lolenge ni lekeli Lolenge nini bandimi ba membre église ba moni Kilt ndenge se dérouler. Tokotambo le longo na caméraman pour Simbel Biso Litos Shadrach Lukaou frère Shadrach s'il y a moyen tout na mutuna et pas ya moko na moko le lenge Kilt na biso et l'équipe toujours déjà papa na biso Norta. Bonjour papa. Bonjour. Papa kombo nani? Kombo na ngai Ntango Philippe papa Norta. Philippe papa Norta Kango. Papa Norta ko yebisa biso oza nani na 4 églises de Bon Berger. Bon nazali mokambi lokola évangéliste responsable akambaka na Lukeke le Kana. Lukeke le Kana na Ngomba. Na Ngomba. Alors papa, motivation na yo to a vie na yo eza ni na kito ya lelo to changer au remarquer ni na vie na yo pour na kilta lelo. Bon kilta lelo normalement vraiment na sentir eloko moko eza vraiment motuya pour na ngai to pour na biso nyonso parce que na oyo toyoki yango nde kozala na bonne marche pour na koyeba ko servir pendant Nzambe tant toyebi kokaba Nzambe nde akosala en sorte que bana na yepe bapambola. Merci papa. Est-ce que pasteur Sami Azolanda yo lilobanin oyo ko koloba e pa ya mumbu na Nzambe azotala na bilili. Bon vraiment papa Azolanda biso to tombeli vraiment vie molai po ayeba penza ko lensa bana na Nzambe babongwana po bakota lolo. Merci papa Nzamba Pambola. Merci à Pambola bébé. Tokende pas il y a deuxième personne à biso pour un point de vie par rapport à Kilt ya lelo clôture séminaire 4e journée ya intervention divine ezalaki Kilt ya Matondo awa na temple na Kimvuka commune ya Makala na quartier Tompa esika wapi siège ya Le Bon Berger ezali donc extension nyonso eyaki moko na lelo journée à Matondo pona to tongela Nzambe tempelo. Alors tokokende pa ya papa na biso disciple Berry. Bonjour papa. Ah bonjour. Papa kombo nani? Nga kombo nanga papa Berry Nzola. Papa Berinzola, peuple de Dizolanda, tokoko yeba soko zana na kati église, na kati tonga Le Bon Berger. Azamondimi. Papa Berry Azamondimi. Alors papa Berry motivation na yo to nini o sentir na vie na yo na intervention divine 4e édition. Bon, il faut d'abord s'excuser parce que nazanga qui mokolo moko
Mais intervention divine, on vivra en haut déjà, toujours. La vie n'a pas vie à guerre, et donc pour vivre boyer, c'est une intervention divine. Nous avons passé à mingi katilanga, et donc na période de persusu, on a zabi tumba makasi, le beaucoup na nzambe na ressentir, on ressentir côté pression à molili, mais nzambe azo maintenir yo vivant, azo maintenir yo na kimia. Hein, quelle que soit pression molili azo yango. Donc intervention divine est réelle quand on a vu là. Pendant 3 journées on a assisté, bien que les 4 au matin après ils penza ils ont pesa espoir à sika et pas mutunyo sur bundisa maki. Amen papa. Alors papa okoko yebisa pasteur Sami Luka Nini et sika zolanda na bilili. Comme parole de motivation. Ce qui vraiment naza lilo fana lobani atira kandi ngaza. Amen. Pour amata les sous. Amen. Parce que nga nazala ke pai musala na ye bandaki nazo yeba ke aza pasteur ya théologie te aza pasteur pour aza ki élève ya intelté a commis passer pour nzamba bengi biso toza ba témoin oculaire donc ndenge nzamba zo memaye atikala kaka bongo nzamba continuer comme memaye ti epa ya lingia memaye. Amen papa nzamba pambolo papa. Togo Kende et pas. Bonjour. Maman kombo nani? Maman Mawete. Maman Mawete. Maman Mawete. Peuple de Zolanda. Togo koyeba soko zana na kati ya Lingomba les bons bergers. Naza mundimi ya Lingomba oyo pe naza musali na kati na lisanga. Merci maman. Maman za mundimi pe musali kati na Lingomba les bons bergers. Maman alors motivation na yo to au sentir nini comme changement na vie on a 4 journées au Yamawombi avec le pasteur Sami Luka. En tout cas 4 journées où il porté un plus na bomo inangai. Donc ça t'en a benda à en difficulté. Alors maman parole na yo motivation ko za nini pas musali na nzambe wa Zolanda yo pasteur Sami Luka. En tout cas akanga na nzambe na ye lingi pe nzambe na azo salela ye. Et to senga na nzambe a continuer ko utiliser puissamment. Merci maman nzamba pambola. Bonjour maman. Bonjour papa. Maman kombo nani? Comment la maman Jeannette? Maman Jeannette, peuple de Dieu Zolanda, tu connais pas ceux qui osent nani et puis osent la rani na Lingomba les bons bergers. Ngana aka mwana mundimi simple mais mwana mundimi simple na kati ya Lingomba les bons bergers donc membre kati ya les bons bergers. Alors maman Jeannette, tu connais sa motivation na yo to au sentir nini na 4 journées au Yamawombi avec les pasteurs Sami Luka. Malgré la tchatchaki jour mort mais deuxième jour on a senti moto maloba nguya. Donc première journée ça a quitté. Mais deuxième journée tant ouye maloba moto ya nguya do miracle na tout na mambunyoso. Alors à propos il y a clôture, il y a le local 30 journée qu'il t'a matondo au sentir. Na clôture lelo na zwika ya motuya photo kabla bozina biso na nzambe ya ngande onga ya simbi na kilta lelo matondo mais l'équipe bien mamunyoso OK nzamba zo lukumu apambola musena. Alors parole ya motivation na yo koko zalani pas pasteur Sami Luka wazolanda na nzela bilili. Nzamba bakisela mikolo ebele na musena moi nzamba sunga biso bana yo ya okamba doto mata na ba niveau ya linge biso tozala po misala pe ke liboso na niveau nyonso o mamboko sengela o ya sala nzamba pambulo mama. Voilà, chers amis internet, je pense que nous sommes arrivés à la fin. Je pense que nous sommes arrivés à la fin de notre kilt. Il y a les 4e journée intervention divine. Quant à moi, je vous dis déjà bye bye. Restez branchés, abonnez-vous massivement sur votre chaîne Le Bon Berger TV. Nzambe ya papa nanga Sami Luka akozanga te kokombola bino. Je vous laisse déjà, on se retrouve à bientôt. Que le Seigneur vous bénisse. Bye bye bye.